bande ko batali esengo mingi ya koyeba bino suba iko bo swa betando ya bino po ya kolande mission na biso ba bien kombo sekele sekele bino banso boyebi ezali bongo mission auto ya mbaka bilombe ya mboka na biso po ite toko ka kola kisa bino misana la bango basalaka e bongo lelo to ya mbi moko lisusu ya bilombe ya mboka na biso oya ebani mingi na kombo ya madame Gloria Vushi. Madame Gloria Vushi azali nani? Azali bongo oyo abimaki moto ya yambo na Miss Mama Congolaise oyo salamaki na mboka Paris mingi mingi na mokili ya France. Mama Gloria Vushi mbote mbote lelo to ya mbi yo na emission na biso sekele pote okoka koyebisa bana mboka Congo boni boni yo obandaki mosala na yo pe boni boni otangaki kelasi. Mama Gloria Vushi, yo obotami wapi, otangi wapi po okoli wapi? Ngai na botami papa noko azala na marine oyo babela bengaki a l'époque Saint-Z lelo koma na botami na Malmö po papa kende kotanga classe Malmö, na Suède. Malmö na Suède, na Suède bongo maternelle na ngai primaire na sali na matadi na école primaire à Misa lelo koma à Mikongo. Secondaire na sali ndambu na lycée Vuvukieto na matadi ndambu na eko silisa awa 5e na 6e na Tinuene lelo abengi na 13e rue na Kishasa lelo abengi lycée Mama Diankeba na Tinuene kuno za lili pona na biza édition physique c'est pour ngana za ki hôtesse d'accueil to pas chez kele bandeko okene pe na kelasi ya likolo na kene pe na kelasi ya likolo déjà na lycée ani wana na hôtesse d'accueil mobimba na bimaki lauréate ya Congo mobimba na bimaki donc meilleure ya promotion na ngai na examen d'état en tant que hôtesse na Congo RDC mobimba. Après na tikaki bongo te nokwa na lingaka art mingi na kota ki Beaux-Arts de Kinshasa pona osala à l'époque ensemblier de décoration oyo koma lelo architecture d'intérieur. Fungola mona mwa mokeli ko lobani po na izala lopoto ya fungola ensemble de décoration ezali bato nyonso bazolinga ba bongisa bandako batia ngo kitoko ba bakiti ya kitoko donc tozo sa nyonso ezali na kati na ndako tozo tonga ndako te mais tozo bongisa na kati ya ndako po ndako ezali sika ya vanda malamu donc yango wana pinasi ona se spécialise ki na ngo na stanga ki pona koyeba kosala ba décoration ata ya mariage ata ya ndako ata ya ba bureau. Nasalaki 3 ans kuna na Académie des Beaux-Arts. Kuna 3 ans osali na etelo wana kasi tomoni makambo ngo akobongisa ndako ezalaki toko bapa ya soki bayeba okapena elengi ya kovana na ndako po soki ndako ezala malamu te opaya ta ko pama ya komela te malamu tomoni yo lisusu na ngambo mosusu osala kaka kobongisa kaka esthétique ango tango bimi kuna na Académie des Beaux-Arts okemba moni esthétique to ezaka ka domo ko ine tango na longwe na Beaux-Arts pendant que nazali na Beaux-Arts na kutani na mbali nanga ye afandi bongo na Belgique donc esengelaki na kino vana na mboka Belgique kuna na mboka Belgique kozwa opportunité ya osala décoration comme telle ezalaki mingi mingi te malgré na sala ba décoration pa ba mariage mais na ki kobakisa mayele po nokola pe na lingaka esthétique ko bien-être naiki ko sala formation ya N oyo na sali na 2015 pona koyekola ndenge nini ko soigner pe ko zwa soin ya poso le poso na biso bato mwindu na cadre ya esthétique le poso na bato mwindu oko sala ngo ndeni kana ba bakisi ya mindele to ba produit eza ndenge nini bon bakisi ndambuka oyo mindele bazo salela po ezali universel mais mingi mingi bakisi spécifique oyo izo simba pena le poisson na biso po le poisson na biso elingi hydratation mingi le poisson na biso elingi mayi ezalaka mingi pe babengi mafuta po grasse donc ba soin nonga na kinda koluka to ba produit wana onga na kiko kesa spécifique pona po le poisson na biso bato mwindu pona le poisson na biso bato mwindu kasi toza komona tokangi nano esika moko lobaki bimaki loreyati na lisetini tiniweni tobombi yango nano ofungola sekele ona sima voilà. Tomoni yo lisusu mama yo pe ata mayela ngo nzambe apesa ya moto oza lisusu freelance to pe pigiste wapi bu na zali pigiste na Majansi magazine
ezali magazine oyo basali pour nos maman to ba femme nyonso africaine noire oyo ba fandaka na poto ezala ba oyo ba uti ba île Antilles ezala ba route ba uti ba Amérique ezala ba oyo ba uti Afrique moi si nyonso le poso mwindu basali magazine wana na eko tombe nango kaka na cadre esthétique bazali ko luka mutu oyo ko kai ko lobela bien-être. Donc, au fond, dans ma lame, au lit, à ma lame, on est venu occuper le poste. Et en gros, on a dit n'importe qui, pigiste, na magency. Ben de quoi parle les, oh, ben bien du coup, on va pigiste, c'est alors la journaliste indépendant. Voilà. Aux ans, nayo engagé, qu'on a été moyo, comme il papier nayo. Otindi. Otindi. Et bien, il peut na revue. Celui qui pose là, ben image nayo, au sali, en gros, comme il commentaire nayo, otindi. Il est une chaîne à télévision et paye. Madame Vuchi, Gloria, Tomonio Sangwe Tambola qui déjà, lui se peut pas pendre Sangwe, si tu bandes avec les Sabilili, oh mon mécano, Bakopona, Maman Oyo Akobima, Miss Ponaba Namboka RDC, oh Bavanda Rakuna Namboka Yapoto, Tomoni Kombo Nayope Zalay Nakati. Moto ya misato candidate numéro 3. Numéro 3. Mama, e banda ki boni po yo za mwa sali bala. Papa akondi mal. E logo biso ato e bika miso mingi mingi na sens mo péjoratif ba ba le gala ba mayo de ben bona bo. Mais ya biso ba mama congolaise kuna papa lo baki nini. Ezala ki lokola na zaka na page Facebook ezala ba vi mingi. To organiza ka gala ya 5 ans, Ladies Night Gala. Pour le retirer le coup, y a maman congolaise. Bongo, bah qui coco melanga ina comité, te baso luke sika, ba coca co publier contenu na bango. Denga na zwaka appel ya candidature, na zala qui co publier ango. Na co publier appel à candidature, et ça y na na ezala, na tala mukezani. Tant que Nathalie, na moni kezali pona le kumu ya ba mama, ezali pona ko zalanengo ba na le poto ambassadrice ya ba mama nyonso ya Congo oyo ba fandi na poto. Nde interesa ki ngai po ngai pe nazali entrepreneur, ngai pe nazali na ba projet social. Bongo ba lobaki oyo akokani oyo koma mama Miss RDC ba projet na ye nyonso ba ko tia ngo liboso. Pe ba kosala nyonso e kokisa nde interesaki ngai nalobaki ngai pena tia candidature na ngai mpona meka yo po tia candidature na yo condition pe ezalaki po ozala na projet na yo oyo objectif ngo bamona pe ezala atteint voilà. Ya yo ba projet na yo ezalaki nini projet na ngai ezalaki mibale ya liboso ezalaki kolakisa ba mama mosala ba se prendre en charge ba yekola mo mosala muke muke po awa tozo mona mingi mingi bana basi bazali ko telengana ba kelasi pe malonga te ebongi ba yekola mo mosala nga kola na ebi esthétique na seki kaka mbula moko ko yekola mosala esthétique ezali pina ko senga makambu kilikivite na kanisa ki yango ko yekola ba misala ko luka pe bato bazali na mayele mususu kuna olakisa mama misala na oyo ya mibale ezali autisme. Nos collègues ont maman, il y a deux garçons de 9 ans et 7 ans. Il y a 7 ans, ils ont dit qu'ils avaient un autisme. Ils ont dit qu'ils avaient un thème dans le pays. Ils ont dit qu'ils avaient un thème. Et si les Congolais ont un thème, ils ont dit qu'ils avaient un thème. Ils ont dit qu'ils avaient un thème. Ils ont dit qu'ils avaient un autisme. Maman Gloria, quand ils ont un autisme, symbole ngo nanu na lingala oya biso po baye bazolanda biso baye ba autisme ngo ezali loko nini maladi nini wana autisme ezali o biso tozo obenga mingi mingi bana bizingi ba ezali pe na confusion po bana wana bazali pe bizingi mais na bisale lindenge basale la kato ndenge na bango ya kotambola biso bato toyebi penja penja te toloba te bazali bana ya bizingi awa pena mingi mingi baso kene na nzela wana yango nde eza pasi mingi parce qu'il faut kolobela batu ke bana wana soki balandi etelo oyo ekoki kopesa bango makasi ya koyeba makambo
bakomaka bana moko oyo babengi na lopoto autonome. Donc bazali penza penza bisengite. To na société na biso congolaise mingi mingi pe na société africaine. Soki bamoni mwana azana mayele penza ya kokokate. Bakobenga ende baloba na Kikongo. Na lingala babi azana mayele kokokate na Kikongo babi kizengi na chiluba chidingi dingi. Chidingi dingi. Bande kona biso musuku ta ba province orientale na babaka ekete. Bamoni opino zana mayele mingi tepe. Babaki sape makamusu likolo. Kendenga zabo ya kuiko za landoki. Voilà. Siko yo mama mokumba oyo wana oyo zwi olobela bana wana ikozala facile te ikozala facile yango wana kango nyoso tozali benga bato balingi pe bakota na bisolo oyo ba mema mayele na bango to bakoka ko aide biso pe to kamba bana wana po ezali facile ndengo lobi likamu na autisme wana ezali koboma mabala po mingi mingi bazali kokanisa ezali faute ya mama. Tant que moi, je suis en Rwanda, je suis en âge de me faire un peu de temps, je suis en Lobate, je suis en Lobate, je suis en Lobate propre. Donc, je suis en Lobate, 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 je suis en Lobate. Donc, il y a des gens qui ont été très bien. Nous avons des gens qui ont été très bien. Nous avons des gens qui ont été très bien. Nous avons des gens qui ont été très bien. Nous avons des gens qui ont été très bien. Nous avons des gens qui ont été très bien. Nous Le lot ozanayo mama Gloria Vutse voilà qui s'est longi ya RDC na mboka France ya kona obimboli obimi moto ya mboli obimi miss mama kona lokumwa ba mama biso to ebia tozana limited na 13e rue wana tozali na centre féminin mama Mobutu kuna to ebi ba ebubu o babenga ka bababa bazala ikuna bato yo bato na Lolanda o bamona soute ba vegle bazala ikuna bato ba biboso no ba handicapé bazalika ape kuna lelope ezape tango yo baliaka mafuta ntaba tango ezala moto tango nde sengeli osolola pena ba konjamboka bino ba mama mama na biso pe ya yambo mama Denise yo ko yebisa ini ni pona mokumba oyo zwi wana na kolela na mama Denise nyakeru mama yambo atale la biso likambo. Oh, ba bengi biso tozomona lelo na lokoto ya lobi état d'urgence po na mboka mobimba ya Congo ba esika koyamba bana wana ezali kutu bisika mususu ezali kutu te wandeti na Kinshasa ezali kaka bisika mibale bongo bane bele nyonso ya mboka na biso oh bazali na bokono wana autisme bazangi esika ya kokende mama talela biso likambo oyo Oteto koka ko sala ba esika ba centre oyo koka ko kamba bana na biso pona bakoma bato minene lobi lobi bakoki pe ko sala na kati ya mboka makambo ya pe soki mémoire na biso ezongi mwa sima soto tel na conférence nationale na 1992 et pe tomoni moto na Luanda Lolanda aveugle azwa maloba alobela makambo ya mboka na biso Congo monseigneur cardinal Mosengo na akufite aganga na conférence nationale boyoti elombe alobi akufa misu me makambo alobi atseki bakonzi banso o bazala kiwana na nzela o elongo bani kemboko ebongi etambola boy na banzi na télévision na biso nationale bilili wana conférence nationale soki yali bokomo na vegle azolo ba na tribune ya conférence nationale makambo tali mboka donc moto azangi miso moto aloba kate moto azana mwa mayele mingi te azali utile na société na biso biso banso soki tosangisi maboko mabiso Boko na biso Congo eko kende bongo oboso. Mama Gloria, yo koza pigiste. Na review toza komona wa majansi. E si osalata papier moko na likambo bano yo ya autisme. Nanu na sali papier na likambo bano autisme te. Tozali ko prepare yango po moni magazine ezala ka preparation vraiment e wumela. Ezala te ya mwa oyo tosali mwa oyo. Tozali ko prepare yango po na mwa dou. Moi doué zala vraiment tout na ba mama. Oyo bazali yo ba papa bazali ko vanda na bana wana.
colonions sont ni bon moi non les alakaleni ba vivaka yango to yé ba pe po mingi ba bossa na ba botiwana ezali pas si po na bango bazali na besoin li sungi mais ceux qui tozo loba ndenge bango ba sala kana moi muke muke po na kovanda na bana na bango malamu ba tsusu pe ba komona te to koki komema li sungi po na kosala sa ba mama mama Gloria Miss RDC Miss Mama, kuna namboka France yo vandaka na Belgique et pas banoko. Lolenge milulu angwe salamaki. Oye namboka na biso Kinshasa, poye bisa déjà ba namboka nga la teyi ko bunde tumba kuna po namboka. Kasi. Et cela qui pète po to moni ozo la chapé culture na biso. Ozo bina ba danse a bokoko. Yo bisa biso na leka ki lolenge ni. Les kaki na bonyo sa février il fallait tokende na Paris ngai no kwana na vandi na Bruxelles na zala ko tambola ko te pai na ngai ko kende chaque dimanche dans mon colonie so inga ko kende ko sala o babingi répétition o il fallait bangonyo so pesa biso mayele ya ndeni ni ko tambola ndeni ni ko loba ndenge nini ko préparer ndengo lobi fallait to bina muta muta bina be musique ya mboka na ye ya mboka o ya batata na ngai nokola mama mokongo papa bandundu na ponaki nzembo oyo bayembela mama na ngai na monoko ba biki ntando nde na bina ki ntando mundere nde na bina ki yango ezalaki kafu penza po ba mama nyoso bazalaki na tembe yebango pe ba gagne yango pe ba bimbola donc ezalaki pasi pe mukie me ba to bunda ki na ndenga ya ko bunda le 2 mars ezalaki mukula election donc mama nyoso alakse ki tala na ye ngai pe na bunda ki na lolenge na ngai na binaki na yembaki pe na lobelaki projet na ngai. Donc bah oh mingi bah vota qui nga ezalaki public bah c'est pela qui mingi na oyo na présenté qui va mama Gloria Vuch Miss Congo Miss mama pona RDC obimi Miss kasi nungu eza kobima déjà que non bokuta nsusu na mboka Nigeria kombo na yo et c'est koti to na no koti te kombo na ngai ekoti te po na mayangani ya Nigeria ekosala mapesu kuna te ekosala makaka na Paris bongo ndingai na ye awa kuna ebandaki deja ba repetition ngai natalaki natikala na oyo babengi couronne na ngai ya RDC po te natalela non makambu ya RDC donc oyo okende ko représente biso ba mama RDC na Miss Mama International ezali bongo mama Mireille Timba oyo azali première dauphine na ngai ezali ya okamwa po ebongaka moto alongaki yende akokende bunde tumba kuna ti nde esalaki ndenge wana bon awa koya na ngai awa ndenge to preparaki mpona kolakisa misala na bamama ezalaki déjà prévu donc organisation esali lobi non bongi yo kende deja kobanda projet na yo wana po ezali plus concrète en tant que mama RDC osala mbula na yo nyonso ya mama RDC donc mbula oyo nyonso na kolata kaka obele couronne ya mama RDC diaspora tomoni pe esika tovandi awa biloko ya mosala eyali stand bumbe eyali awa biloko esengeli mpona mwana mwasi ayeba mosala azala autonome po te société ezala su na mokumba te ayeba mpe komizwa en charge ya ye na libota na ye mpe mobimba lokola biloko oyo yali mingimingi mpenza eza mpona nini mingimingi tozali par exemple na dentifrice oyo eza likolo wana ezali blanchissant po soki lelo lobi okende na minganga oyo basara mino okofuta mbongo ebele po te ezali mosala mobimba mai lelo oyo mayele emonani te kaka na kisi ya mino oyo tosalaka mikolo nyonso kokozala na kisi ya mino moko spécifique oyo ezosala dans 15 jours mino na yo nyonso ekoma pembe tozali mpe na oyo yakokipe loposo na biso na elongi na nzoto nyonso ezali liboso composition mai
neti oyo ezali argile o biso to bengaka mabele mabele ya bikeko batie yango naturellement babakisi eloko mususu te na kati batie kaka mayi na yango pona nini ezali malamu pona loposo ezali ko ngengisa loposo ezali ko longola ba salte nyonso oyo babengi pollution e kanga kapsone elongi ato sukola longi na savon e kenaka te donc ezali pe ko kanga o babengi acné ba bouton. Donc, ils allaient vraiment malamou, ils allaient tous ma produit au nion, ils allaient naturel. Attends mon côté côté, mais qui l'a oh y a pas bien chimique. Taba eux le processus comme abo pakato et kubuka ba pakola ba foot et makasi ce qui va dire pe lobiko komona na parce que tozali na pareil moko oyo tozo salisa ba mama o lobi to ba papa ba bi ba beta caché le pas sekele caché wa comme ko boya batala ba ba mi bale voilà caché wana ezali pona nini tozali o salela mini mini ba produit moko adapté te na proposition na biso. Bon, on peut nous en faire biso grâce aux anamboka ou les anamoi makas. Moi, Yuana, Yanguan est au Kindeko Bebisa, Dako Sangana, Naba Foduana, la Lopus Nabiso, et au Benga ou Babengi cancer, Tokashi. Bon, au Bissot aux Ali ou Babeng, la Lopotoko estampé Yango, Engolo Baket aux Ali, Kokanga, Bokonoana, Pue et Colate, Pesila. Vous allez kokanga bokonoana ya loposo po ekolate kasinde esila etimisa susu bana mboka na biso te kasi mokumba oyo zanango kolakisa ba mama to ata ba bilenge ba jeune fille ba komo autonome a travers musalo bazako bakoyekola na kotala pe bano baza penza na mayele mingi te o bazali kobela bokono ya autisme wana kasi na yo moko mosapi moko pe sukolaka elongite awa tokomoke na suka ya emission na biso maloba nini oza nango oyebisa bana mboka Congo na oyo etali bongo misala ya bamama na oyo pe etali bokono ebe oyo ekoki pe kopanza libala oyo kokoma o mama eza bandoki ya famille na bino tata o ngai te bandoki ya famille na yo kuna po baminganga pe nde tozotala boye nanu penza bazwi e ya nonango te ebisa bana mboka bayeba ya yambo na olobela na ndenga misala ba mama tozali koluka bato oyo pe bazali na mayele ya olakisa misala tala lobi awa tokendaki epa ya professeur Mutombo ye azali kosala bongo babengi pisciculture bongo alobi akolakisa ba mama musala wana. Mama lopoto mingi moni pisciculture biso tozo comprendre ko ba mbisi ko la ko boko la ba mbisi mbisu mingi o babengi ngolo ya zali ko sala ngo kuna e pa inaye pe alinga la kisa ba mama ne o babengi lopoto gratuitement boko futa e lo kote donc soki tozui ba tupe ya bongo ya mayele oyo bazai ko benga biso ba mama glory ya vushi noko ni ko la kisa ba mama misala ngai pe awa na zali na mosala na koki koyamba ba mama. Oyo nyonso moto nyonso oyo ekoi na litoyi na ye ayoki amoni te azali na mosala kolakisa ba mama atika biso te aluka biso tokozala vraiment na besoin ya sensibilisation wana. Sensibilisation wana ekoki kosalama na baeglise ekoki kosalama na baekole fo tozala na bato babengi ba acteur oyo bakondima balobela yango pote batu bayeba bokono wana ezali nini ndenge olobi lelo oyo na mondele na bato oyo bamédecin nanu bamoni te esika euti me lelo oyo bisaleli ebele ezali etelo mpona kolakisa bana wana bakoka koyeba moke moke makambo ya mayele mpo bakola malamu tozali vraiment na posa na bino ba oyo nyonso balingi baya na mayele na bango to na mwa moke moke babengi financement mpo nyonso wana ezosenga bele mbongo toza na besoin na bino bokontakte biso okoki kokontakte ngai na page na biso officielle page Facebook Gloria Vushi
Miss Maman RDC 2019. Gloria Vucci, Miss Maman RDC 2019. Ce qui est sur la page Facebook, na ye, okomo na yango, okomo liye wana, boko zwape yano. Apport na bino ezali très important. Pamba te soye bosali yango. Ba oto mona lanzela bazo sembola loboko boy. Ba oto mona bazo kote la bandeko na magasin na papier. Donc ba o nyos tu bazali na mwa mikakatano physiquement. Ezala ba eba kufa miso. O bazala na boulevard wana. Ezala ba o ba yo kakate. Ezala o bata bazala ba defo na makolo to na maboko. Soki bopesi maboko na likanisi ya mama na ba projet o yaza nango. Nde mboka na biso Congo. Et que les sous liboso to komona ba haute bazale na mikakatano akomo sala mwa mosala ba musu basala ba bitunga ba mususu ba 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 mona rate bazane écriture na ba benga écriture braille azo ko manango penza boyo okoy ba te mutu a mona rate na ma penza to komi na shuka emission na biso mama Gloria Vucci to sepeli mingi ngi to yamba to emission na biso lelo to ko liki ande okobi na mosala o zali ko sala apote mboka na biso Congo et kende bongo oboso matono mingi merci. Na maye tote penza litono ya suka na emisyon na biso ya lelo to botondo botondi Christian Muzeti wa azalaki na kamera pe to boseni te Moïse Mwela o ya bomisela rabiso bilili po ekome la bino na ndenge longobani mingi mingi pe toza komona mama Kati Mayembo, mama Setelepe, papa Odidi Ambu to boseni te mama Flor Kamalandwa oyo motema na ye ebetaka mingi po na makambo o ya lolenge boy na maye penza botika la malamu kimia o mabota babino.